Kaka zemi na nga. Wana longoli zemi na nga. Merci beaucoup pour de fleurs. Merci Natasha. Merci de tout cœur. Nalongolaki zemi, mais depuis nakomi na 30 ans, nazozwa su zemi te. C'est ça. Est-ce que oyebi le pourquoi ozozwa su zemi te? Pourquoi ozalaka kozwa zemi ekesa siko kozwa zemi te? Mosusu eza na bamyome moko ebandaka moke lokola mbuma. Outi olobake babimisi yano bamyome ya 3 myome, 3 kilo lokola mwana. Et puis bamyome mosusu ezalaka eboti na suki, eboti na banzaka, omona lokola monstre. Bosalaka na bahôpitaux te, bokende na bahôpitaux, boke otala nde babilo bamyome wana ezozalia. Donc omona mosusu basali opération ya myome, tala jifutafuta ezobima na kati ya libumu mwasi, on dirait eloko mosusu ezomela makila, ezomela yo wana mwasi okomi lokola okomi déshydraté, okomi lokola motu moko makila eza wana nzoto te. Pourquoi makila oyo ezokende epai ya mwana? Toke ozokabola makila epai ya mwana na epai ya elima. Ngai nabengaka bamema na bilima ya libumu. Ntango kofanda alobela bino ndenge wana, bomoni yango mabe, boke kuna. Merci beaucoup, merci, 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 merci. Boye kuna, bokomi koloba, bosala ba n'importe quoi. Et puis Zudukibi, kende kodépister prostate, okende kotala prostate na yo. Est ce que prostate na yo osalaka kaka amour, osalaka kaka amour yo wana, okendaka koluka bafille? Merci beaucoup pour de fleurs. Okendaka koluka bafille, est ce que so se dépister mpo oyeba ke oza na prostate oyo to mpe ndeni? C'est ça, c'est ça. Ntango mpona kolobela bino boye, mama, bobandi kuna oyo. La grande HK, batrisonomie oyo mpe toomona oyo mpe eza mpe dû ya biso bamama mpe na bapapa, basuivi ya malongo ezala te. Tozozala kaka, tosangisa kaka nzoto, bana baya, mais tozobosana ke non, il faut tose traiter, parce que soki yo, ngai, papa to mama to papa bosangani, bozala baproblème ya santé, automatiquement bana mpe bazala infecté. Nde ozomona. Omoni poto, omona poto, mwasi soki okomi na zemi, zemi so ekomi ya 4 mois, en tout cas je ne sais pas si je me trompe, je dois encore relire mes leçons, bakendaka koprélever liquide amniotique. Baprélever déjà partir ya liquide wana, baoyebake mwana oyo aza na problème to mwana oyo aza na problème te. Mais nyonso wana baprélever baliquide soki mwasi akomi na ba 30 ans. Soki oza na moins de 30 ans, yaya, eza normal, oza na mwasi moko kobome. Soki okomi na baâge wana, soki otuni te, il faut kotuna médecin. Après mosusu ezalaka basi ebele, nakuta na bake ebele, mwasi azolongola zemi mpo bayesi babino mwana kobota akozala normal te, mwana kobota akozala peut-être na problème. Alors à cela, docteur afandi aexpliquer yo, abi mwana oyo soki ondimi kobota ye, tala situation ekokomela yo, tala boye, tala boye, tala boye, tala boye. Tu acceptes? Oui docteur, j'accepte. On te fait signer les papiers, bafaire signer yo bapapier, et puis après tu pars. Mais soki omoni ke non, ndenge eza wana, mwana wana eke obiki, ah, olieke na komona bapasi, nalongola mwana wana, bakofaire avorter yo normalement, parce que balakisi yo. Soki oza mpe na foi, oza femme de foi, bike Nzambe na nga, biloko yango ebandaka lokwa, bamonaka lokwa mwa eloko moko boye. Ata yo mo mwasi so ofandi, il faut yebaka kose palper avec eyinda kaka. Enchanté de te voir, eyinda kaka. Ozoyeba kotala, omona, oyoka mwana mwasi avandi, oyoka mwa masse moko na libele ya moke, yo ofandaka onéglige, ah, masse wana, nzoka masse wana eza déjà cancer ezo se former, yo ozoyeba te. Okóma na âge, toza na baarthrose, oyoka mwana mwasi. Biso bakongo, biso baafricaine, tosepelaka ntango toya minene, mais minene wana yazonga nsima wana, nzoka toza na problème ya mokongo. Mpo na nini? Colonne vertébrale na biso eyeboye, ntango ekóma awa, ebeti boye, après nsima ebimi. Yo ozomonana ke nga na taille mpenza, taille nde taille, or non, à un certain âge pa mokongo ebeti. Est ce que osalaka baphysique mpona komaintenir équilibre ya colonne vertébrale na yo? Osalaka yango te. Est ce que osalaka bagymnastique? O nake salle de sport. Salle de sport na biso baafricaine ekóma lokola luxe, or non, tu dois te faire neti nga bonga, asala sport ka na ndako na nga, naza na baexercice oyo bien approprié. To bake mokongo esalanga lokola nakufa, alors naza na baexercice, nasala 3 mois, natelemaka te, natambolaka te, to bake mpo même na déplace boye, ya kolela, ya mpasi, ya suka na douleur, nalalaka na butu te, kobaluka mabe. Nakenda, baloba nanga, nakanisa kukutu eza nerf sciatique, babi nanga eza nerf sciatique te, eza juste kaka formation physique na nga nde eza. Nga naza na mokongo, naza na mokongo ye ekoti, après nsima ebimi boye. Siko ntango place nsima ekoti wana, ebimi wana, eza lokola eza défaut moko congénital, mais biso tomonaka lokola lokumu na moto ya nsima, na moto ya nsima, or non. Est ce que nasalaka? Bapesanga sikoyo baexercice mpo na maintenir équilibre, na maintenir équilibre ya hanche na nga, mpo ekoka kosupporter charge na nga. Je fais 1 mètre, 1 mètre 80. Je pèse 117 kilos. C'est-à-dire, je suis une lourde femme. Ce qu'on a lourdeur na nga wana, mukongo na ngai, na sima na nga ndenge eza. Mukongo eyaka bome yange ye ekomi ebeti bo mpo nini nsima ebimi. Ntango nsima ebimi trop, alors place wana ya colonne vertébrale wana eke mpe boye. Parce que ntango moelle épinière ezokita, ntango ezokoma place wana ezoya boye nde douleur wana oyoka. Parce que bapesaki nga baexercice nasalaka mpo na nini, mpo na maintenir équilibre ya colonne vertébrale na nga. Chaque jour avant nasukola, avant nake mosala, chaque matin namipesa exercice. Chaque matin avant de commencer quoi que ce soit, so nalamuki kaka, nayaka na couloir na nga, bana nga bayebi, nabandi nga mo baexercice. Bapesa nga bapapier mona baexercice nga wana, nabandi: tombola lokolo, sala boye, sala boye. Nasali yango nombre de fois, natie maboko boye, on dirait nazopompe, navandi na se, natie boye, nabimisi mokongo lokola ya ntaba boye. Donc baexercice ebele oyo bapesanga, mais nyonso wana ezalaki na kozanga koyeba. Mais ntango bapesi nga, namelaka lisusu kisi te. Ça fait presque 7 mois namelaka kisi te. Donc ata yo moko na ndako, so ofandi, ozwi lokolo na yo, otelemisi na surface moko boye, osanti ke muscle nyonso ya se ya cuisse, okosala ata une minute te. Oui, esa mpasi yango wana. Bamama mosusu omonaka bamama azobela surtout kaka mokongo mpasi, mais parce que neti naza na tata mwasi na ngai, aza moto ya mokongo monene, nzoto minene, mais po atelema, mokongo mpasi makasi. Mais na bujeunesse azalaki vraiment bien. Eza siko problème ya hanche, eza problème na hanche, aza na équilibre na loketo te, c'est-à-dire bamuscle aza. Il faut siko aluka acréer équilibre na hanche na ye. Okofanda, eza naza na trois to naza na baexercice ebele mosusu. Nazalaka na telemi boye, bapesanga basinga mo déjà na hôpital, nakanga yango boye, nazobenda kaka boye, nazobeta kaka boye, c'est-à-dire nazosala équilibre. Je n'ai pas besoin na esala. Donc okomi tellement na posa mwana, na motu na yo otie kaka ke oza na zemi, ozosentir mpe babiloko nyonso ya basi ya zemi. Ngai nauti ovivre yango na belle sœur na nga. Donc ozosentir ke oza na biloko, mais eza zemi te. Okende mpe consultation, donc oya oyeba yango kaka ti mokolo médecin oconsulte oyo atindi yo échographie, nde na bamédecin mpe baye ocomprendre ke zemi ezalaki te. Omona mpe absence ya règle. Règle mpe kati, libumu mpe ezovimba, libumu mpe ezogonfle, yaya. Donc en tout cas nasepeli mpenza na sujet oyo. Soki tozosungana boye en tant que basi, ekozala bien bien. Oyebi ke beau frère na nga aza médecin, alobi mama, abi mama kulutu, tokutana na babiloko oyo ondima te, ondima te. Bapatiente baza tala ebele, aoya libumu mpe ezovimba, azosanza, aboyi mpe babiloko. Donc na mutu na ye mpenza atie ke aza na zemi. Sikoyo yango omoni myome, Laura, omoni bamyome. Bamyome eza exactement na bamême effet ke mwasi ya zemi. Ça, c'est vrai. Myome nde yango moto empêchaka zemi évolue, hein? Oui. Mais Karine, bamosusu bazobota boye na myome. Namonaka mwasi moko na Ngaliema. Eza selon emplacement ya myome. Nga nauti okufi, Laura, nauti okufisa petite sœur na nga propre. Wana ozoloba nauti. Zemi ekomi à terme. Ti omoni ngai naye kolobela sujet oyo, zemi ekomi à terme, zemi edépasse terme. Imagine mwasi zemi aa na zemi, zemi ekomi 10 mois, bacontraction normale, mais kolo efongwama te. Karine, bon, akendaki ata kosala échographie te, mpo badocteur na bakoka kosala intervention ya kosala opération, même kolongola mwana. C'est là où, maman, une très bonne question. Atelemi comme avandaka na Mbinza, akepa basœur. Basœur bakomi kuna, batie Cytotec. Nayoka kombongo kala. Batie Cytotec mpona kodéclencher travail. Mais malgré ebundi ebundi, mais mwana azobaluka normal. Ntango mwana alingi ebima, myome bloqué sortie ya mwana. Mwana ntango azolinga abaluka, aobetama na myome, aobetama na myome, aobetama na myome, akoti na souffrance. Ntango akoti na souffrance, epa basœur kutu baolobake bana baza bana mapasa, nzoka eza mapasa te, mais eza nzoka eza myome na mwana. Karine, omoni na Kinshasa mpe bato ebele bazokufa mpe à cause mpe ya badocteur. Ngai nayebi cousine nanga mpe baopéraka ye mpe na nini, na Delvaux wana, bamyome, ti lelo règle ebimaka te, mais ecomplika vie na ye. Badocteur mosusu bazoboma bato. Mwana ye kokufa, ere bazolongola ye na basœur na 17 heures. Na basere bayebi kaka na bana mapasa, baye kotinda ye na Ngaliema. Na Ngaliema, na nzela, ntango bayoki baausculte, bayoki déjà ke fœtus ekufi déjà, parce que effet ya kobunda, mwana alingi abima, mais soki abundi, bazotutana na myome, so abundi, bazotutana, mais mwana alembi. Ntango bayoki ke mwana akufi na libumu, nde bazi batransfere na Ngaliema. Ntango bazokóma na Ngaliema, tellement mwana asi amikufelaki, soki bakendaki ne à temps. Mais mponi na temps nyonso wana, mponi basalaki ye bapropose moko césarienne de 6 heures à 17 heures, ma chérie. C'est long, c'est très long. Voilà. C'est très long, fallait baopte mbala moko mpona césarienne. Il fallait baopte mbala moko mpona césarienne. To baketi aza epa basœur, epa basœur baremarke te ke ezalaki myome. Epa basœur bazopesa biso, bazopesa famille rapport kaka na bana mapasa mibale. Mais pas basœur. Bana mapasa mibale banda 6 heures, mais oyebi ke baerreur médicale mpe ezalaka. Kasi yango nazoloba. Neti wana eza erreur médicale. Basœur wana bayambaki ye, soki bamonaki kaka ke ça n'allait pas, balingaki batransfere direct. Ata na moto aye depuis 6 heures, bogarde eti 17 heures. Ti 17 heures, non, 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 non. Bobomi bino nde bobomi. Est ce que mwana vika? Basœur kuna loba ozala bien, vraiment oyebi kobotaka na yo sans problème, oza na baproblème te nde wana kende pa basœur. Baopéraka te, mais comment ça peut dire mwasi moko aye na baopéraka te kuna? Eza grossesse ekumi déjà ya 10 mois, grossesse à 10 mois, mwasi azosala bacontraction, ezosalama normal, mais col ezofongwama te. Bino boye botie, bopesa bato, bopesa famille rapport ke baza bana mapasa. Ntango bakomi, ntango basentir ke mwa bakomi koausculte mwana, mwana akufi na libumu, nde bazwi bake kotransfere na Ngaliema. Bakóma na Ngaliema bo na nzela déjà nde mwana oyebi ke mwana sasa akufi déjà temps moke. So mais oui, ameli mai déjà, tout ça. Oh là là. Oui. Na mama na mwana bakufi nanga vendredi oyo alobi o vendredi lora na nga. Bato bakomaka boti mbala. Et puis eloko yango ndenge ezalaka, on dirait moi aveuglement moko boye, donc bocomprendre kutu te na ndenge est arrivé, parce que de 6 heures à 17 heures, non, c'est trop long, ça, c'est trop long. Ake kaka boye, mama ake kaka boye, kobota mpe ya liboso na kati ya. Bato ebele bazokufa lundi, fala kufa ata mosusu jeudi, make lundi, baerreur médicale, tout ça là, oh là là. Etango yo ozoya, nalobi nga bi totalaka bato basalaka badépistage ya bacancer, badépistage ya bamaladi mosusu, bamalaria, mais eloko wana, bandeko na biso ya basi, surtout baa na poto, omona bafisi otali mingi, bafille ebele na poto baa na problème ya stérilité par rapport ya malili, par rapport à biloko tozolia. Bafille ebele na poto baa na problème ya stérilité. Et en plus mosusu mpe eza éveiller conscience ya mutu keno: ah mama, kende nanu mifutela kosomba kabelo kotya nyonso, c'est bien bon, mais mikendele nanu oyeba osala nano check up ya nzoto, oyeba nzoto eza ndenge. Yaya omemi ka ngambu, bake koluka otina sili na mutu, bayeba kosi okoli, oza su kitoko te nde biso. Mais congolais, je sais pas, je sais pas, je sais pas. Oyebi ke soki mpe temps eleki, okoli, surtout bato baza bandeko oyo ya basi baza nanu baboti te, azokola, azoya mpe monene, ekomaka mpe koempêche zemi ekota evanda. Et puis soki mpe temps eleki ebele, surtout baoyo mpe bazalaka, ta mosusu obotaki mwana liboso, temps ezwi ebele mpo bota mosusu, omona bahormone mosusu elalaka, elali, ezofonctionne lisusu te, moyen zemi evanda eza te. Yango wana, c'est vrai ke likambo olobi, biso basi, il faut vraiment ata une fois par an kokutanaka na gynécologue mpona kolandela nzoto, koyeba tout ça. Moi, j'ai connu ça. Mwana na nga liboso na ya mibale baa na écart à 9 ans, baa na écart à 9 ans. Aye, eloko ya liboso gynécologue alobaka na nga, alobi: Non, non, tu n'as aucun problème, ozobota, mais eza kaka ke bahormone mosusu eza ya kolala, tout ça. Il suffit juste ya kosala lavage ya matrice et puis ozwi mwa bakisi et puis c'est tout, baréveille bahormone wana. Mais eza na bandeko ebele mpe baza na baka wana, aoyeba na ye te, ye azozelaka. Mibali mpe baza oyo bazobota mpe te. Loro, olobi eloko mo très capital. Olobi ke ntango okomi, obi basala o lavage, baactive bamatrice. Est ce que bato ebele baza awa bayebi ke il faut kokende mpe baactive bamatrice wana to basala? Est ce que bato ebele bayebi yango? Ah, c'est ça. Mais yango wana nalobi ke sujet oyo eza très intéressant. Moi, je pense que lelo eza mardi, hein. En tout cas, soki tous les mardis tozokutana boye mpo tolobelaka makambo ya boye mpona kosunga bandeko basi, ekozala très bien. Et puis toi, tu es du domaine, ata oza gynécologue te, oza ni te, mais du moins oza quand même corps médical, d'où moi je. Je préfère, je pense que c'est eza conception moko ya très bien, concept moko ya bien. So olingi tovandisa yango tous les mardis comme ça dérange Moi, pas. En tout cas, moi, je suis ekomotiver nga mpe mama oyo ebingaka so mpe nasi nakoti na mama nange ekomotiver ngo, motiver ngo bina. Eh, na malili oyo mama, biso bato ya batemps partiel oyo, bamitemps oyo osali mwa 4 heures, ozongi, ovandi, tokoteli yango, tosungi mpe bandeko mosusu oyo, ezala très bien, parce que bato ebele po eza na mibali mosusu mpe aza na problème ya kobota, mais bafaute ekweyelaka kaka basi, ekweyelaka kaka basi. Eza mpe na bandeko basi bakendaka mpe kochecker nzoto te, ovandi kaka. Non, il faut kokende. Oyebi, ngai na accompagnaka copine moko na hôpital pa gynécologue. Ka nde tosola boye, nayebisi ye: "Ma chérie, il faut komonaka toujours gynécologue." Biso tomonaka gynécologue ka soki ozwi zemi, soki oyoki mokusa, oyoki boye. Toza na oyebi ke infection. Tokenda, tokoti, baexaminer ye. Na suka, gynécologue ayebisi ye, alobi neke parce que akomaki ko azalaki na 44 ans, akomaki ko soki arégler, makili ezobima ebele. Donc soki akei neti na toilette boye, soki azosala pipi, makili ezobima mpenza neti poche de eau etoboki. E Wana abeteli nga na bi tozwa rendez-vous. Tozwi rendez-vous na accompagner ye, tokomi mpa médecin. Médecin ayebisi ye, atali, omoni nini wana batiaka wana, balatisaka yango préservatif, bakoti so, batala mwasi. Médecin ayebisi ye, alobi, médecin ayebisi ye: "Ozoki, oza na pota na kati." Voilà, donc basaignement wana, ça n'a rien à voir kutu na barègle, parce que ozalaki na pota, ozali na pota, oza na pota. Aye kopesa ye traitement, kisi bapesaki ye, donc fo amela yango kaka pendant barègle. Donc soki règle ebandi lelo, lobi yo obandi traitement na yo. Et puis chaque soki asali bongo, amelaki yango pendant 3 mois. Soki barègle ekati yo mpo otiki bakisi, mois prochain, 3 mois, barègle na ye ezonga. Kasi Normal. Mosusu ezalaka, ngai nayebi copine mosusu, ye akendaka boye, bayebisi eke matrice ne ekoma froissé. Omoni matrice, omoni exemple nde lilala eza boye, matrice ekoma froissé, c'est-à-dire matrice eza susu na forme nango normal te, ekomi na force moko lokola lilala bafini boye. Il fallait bapesa bakisi mpo bazongisa yango normal. So, c'est-à-dire il y a beaucoup de choses, mais omona jeune fille ofanda kaka ye wana kekekekekekeke, mais oyeba te na kati na yo. Oyeba te na kati. Eloko nini ezoboma yo na kati. Mama ya biso banda koloba malamu obela maladi ya libanda, otutani, omoni ke.